Bonsoir, bonsoir, na Congolais nyonso esika bozwami, topesi no bonsoir. Toyebi biso na basango oyo etali mboka na biso, sango ya pasi mpe mawa. Ya komona makambo oyo eza koleka na mboka na biso, eza mapa tellement normal. Yango biso awa na kati ya télévision, toye kodénoncer makambo oyo eza kocirculaire. Peuple congolais esika nyonso bozwami, mboka oyo ya biso Congo, eza kokende na kokabwa na moke moke, toza kolala pongi. Na ntina message oyo toye nango lelo, bandeko na ngai eza na commune oyo ekomi na baproblème makasi. Biso topasaki eza problème ya makasi koleka, eza problème ya province mobimba, mais eza soka problème ya commune. Peuple congolais, ba image circulé ebele concernant commune, surtout quand c'est province ya Minembwe. Na kati ya Congo toza makambo ebele oyo bato bayebaka bamosusu bayebi te. Nzoka Minembwe oyo biso tokanisaki eza province, eza nde commune ya Minembwe oyo bato baza kolobela ebele. Ozalaki wana moto ya Minembwe, naza moto ya Minembwe, bakobela bato ya Minembwe, bato ebele oyo tu baza bato ya Minembwe. Biso toye kopesa mwa raisonnement na biso concernant commune wana. Kana ba recherche oyo biso tosalaka, juste ya kodécouvrir eloko nini ezopase na mboka na biso. Bandeko na ngai, biso na kati ya télévision, toya kodénoncer makambo mabe. Makambo leki ebele ba semaine oyo en tout cas presque mois oyo, eza mois moko eza makambo ebele oyo se passé na mboka na biso. Toza kolala tokola mokajo mosusu tomoni keno. Bandeko na biso oyo bawelaka kozwa mabele oyo ya este, bakomi kozwa quand même une grande partie ya mabele na biso. Minembwe eza na kati ya este na biso ya province. Mais Minembwe eza commune. Biso tokanisaki Minembwe eza province, to eza mwa secteur mobwe, mais nzoka eza commune. Peuple congolais, toza kokende wapi na makambo oyo na niveau oyo tokomi. Toparcourir kotala ba image, toparcourir kotala ndenge makambo epase. Toza kotia ndo ba image ndambo bo comprendre, to me koanalyser bino na biso ensemble. Concernant ba image oyo ko apparaître partout, to me kotala nini eza kopase na est ya Congo. Frontière na biso na ba mboka mosusu, ezaka frontière ya nani te. Biso toza frontière na Zambie, toza ba frontière na Centrafrique, toza frontière na Angola, mais oyo ya est du Congo ekomi un peu troublant, parce que tomoni na façon oyo tomemela yango ekozala patema malamu. Toza bangolais mosusu bazala fanda na Congo, bakrea problème te. Toza bazambien oyo bafandaka na Congo, bakrea problème te. Toza bacentrafricain oyo bafanda na Congo, bakrea problème te. Bacentrafricain bakota côté ya Équateur, bato bayebi Équateur toza côté la frontière na Centrafricain. Bakotaka wana. Bazambie bakota baza côté ya Lubumbashi, bafandaka pe wana, tobalanaka pe sans problème. Bangolais lelo awa makambo eza ebele ezo passé, peuple congolais ezo comprendre. Na nde makambo ezokende, peuple congolais a toujours avec lui. Toujours là, bato oyo la misala eza te, nzala na mboka, na ndenge tolela biloko wana, bato mosusu bakoprofite kobénéficier na mabele oyo ya biso moko. Parcours ya histoire ya Congo, Congo eza monene makasi. Congo eza monene makasi, bato baza komeka komaîtriser yango pas tellement. En tout cas, nanga pe nazalaki un peu surpris ya kotala makambo ya Minembwe wana. Tozolanda ba information, tolandi kulutu oyo biso bato batravaillaka kala, abeki kolobela makambo oyo ya côté ya este, mais to comprendre kate, bato be baobeya ko expliquer to comprendre te. Wana za kulutu bino boyebi, azaki moko ya motu oyo travaille na Mobutu, azala toujours na poto, afanda na poto. Mais toza komona kaka makambo eza ko se répéter makasi na niveau oyo ekomaki. Tomoni ba député bako représenter kuna. Toyemi tomona kotala image par image, tomona koyeba biso na bino eloko nini oyo baza kobunda
na Minembwe. Eza minere moko eza place wana makasi oyo eza kosala po bato bazwa Minembwe wana. Vita Camera bayebi Minembwe, bato ebele bayebi Minembwe, bato este bayebi Minembwe bien. Toza kotia video tokataka yango po bomela kocomprendre que signifie commune wana. Biso awa na kati ya télévision toza koluka polémique te, tolinga to comprendre biso nyonso ensemble nini oyo eza komemela biso na makambo oyo toza komona eza komarche te. Mais oyo totia bino bandeko na ngai eza moko ya video oyo bandeko oyo ya biso bakendaki, j'espère bozomona bango wana bandeko bakendaki baki koyamba bango en tant que badepute. Bino mo boza komona image wana bango wana baza bakiti bayambi bango na honneur nyonso, baza bandeko boyebi Moïse Sonia Rugabo, bokomona bango nyonso image oyo ezocircule bakiti, espèce son eza koyokana ye wana c'est un Rwandais bota bango nyonso wana baza banini barwandais bazoyamba bango epa baninga nango eza na mosu bango wana bota na bango nyonso baimage oyo ezocircule bango wana bango to bakomi oza komona bango awa ekomi rapport ya bagénéral ya biso baza komeka kolobela ndenge bayambi bango bapesa bango koma makambo oyo ezopase wana. Eza bagénéral congolais, bagénéral congolais. J'espère bozolanda bagénéral congolais bazopesa rapport ya misala oyo ezopase kuna peuple congolais. Tala ndenge atopuma ezali oyo bomoni wana boyebi ye azaki premier ministre oyo bozoma oyo mokaza pemeni wana oyo aza général ya armée aza kopesa rapport ya lié ya province wana to ya commune wana. Eza rapport mobimba oyo ezopase place wana. Bandeko na nga oyo bakozwa video to message na biso to mitu na biso nyonso. Papa, volume, parce que les gens qui sont ici à Kinshasa, ils prennent comme si Minembwe c'était en Yougoslavie, c'était en Chili, c'était en Argentine. Non, c'est ici en République du Congo. Minembwe, c'est un simple village qui a été érigé effectivement en commune rurale. Et moi, je n'ai jamais été contre. Là, je dois le dire. Mais la procédure a-t-elle été respectée? Parce que Minembwe, c'est comme si je me retrouvais à Kinshasa. Je me retrouve à Bandalungwa, dans le quartier de Kimbondo, à Bandalungwa, pour que les Kimois m'écoutent. Maintenant, on veut transformer Kimbondo en une nouvelle commune, en une nouvelle entité administrative. Maintenant, on se rend compte que nous, Kimbondo qui veut transformer? On, c'est qui? L'État. L'État congolais. Tu sais que moi, ministre de la décentralisation. Non, tu sais que je me suis déjà... Clairement ministre de la décentralisation. Depuis très longtemps. Oh, c'est ministre de la décentralisation. Écoute, depuis très longtemps, même Kinshasa, moi, je me suis déjà plusieurs fois battu. Pour le développement de la ville de Kinshasa, il faut vraiment une réforme. Et moi, j'ai toujours pensé que dans la ville de Kinshasa, en dehors du gouverneur, il nous faut plus ou moins 4 maires. Le Kunga, Funa, Moamba, Tchangou, une mairie autonome. Et au lieu de 24 communes, on peut en avoir 100. C'est pourquoi je suis en train de parler du cas de Kimbondo. C'est un quartier de Bandalungwa. Permettez-moi que je passe ce parallélisme. Ça peut aider à certaines personnes de me comprendre. Oui, rapidement, il reste 8 minutes. Nous sommes à Bandalungwa, quartier de Kimbondo, qu'on veut transformer en une nouvelle entité administrative. Maintenant, par imprudence politique et par gourmandise politique, on se rend compte que Kimbondo, maintenant, on l'étend jusqu'à Mongafula. Kimbondo devient une entité administrative, il déborde, il n'est plus dans Bandalungwa, il va à Mongafula, il va à Lemba, il va à Kimbaseke. Et on se pose la question, qui habite ces quartiers de Kimbondo? On dit non, il y a quand même certains Bazombo sur place. Et ceux qui vont maintenant transformer cette entité administrative, ils disent, non, vous savez... Ma réaction, elle est facile. L'Est de la RDC est une contrée très sensible.
Et quand nous assistons à un show de la nature de celui qu'on a vu à Minembwe, il y a des inquiétudes. Nous sommes les élus du peuple et nous devons devoir tranquilliser nos bases, notre population. On a vu les hélicoptères de la MONUSCO transportant le représentant personnel du secrétaire général des Nations Unies. Nous posons la question de savoir, il est derrière quelle résolution des Nations Unies pour cela. De deux, on a vu l'ambassadeur des États-Unis à Minembwe, qui est parti faire là-bas. Quel est son rôle dans tout ça? On a vu le représentant de FRDC au sommet. S'agit-il d'une reddition ou quoi? Je me pose des questions. On a vu la pléiade de ministres qui sont partis là-bas. Personne n'a été informé. On est surpris de voir que tout ce monde-là se retrouve de ce côté-là et quelques députés recrutés ci et là. Moi, je dis, cette contrée est très sensible. On a perdu dans ce pays plus de 10 millions de Congolais à cause du conflit de ce côté-là. Les cicatrices ne sont pas encore là. Hein? Les plaies sont encore fraîches. Et nous voici encore dans un autre show de la nature de ceux qu'on a connus hier. Ça, ce n'est pas normal. De deux, la commune de Minembwe. Encore Minembwe, Minembwe commune, Minembwe territoire, tout ce que vous voulez. Hier, c'était un territoire. Si ça a avorté, c'est à cause du redimensionnement de ce territoire-là qui a touché les autres territoires, les autres contrées de la RDC, les chefferies, les groupements, et on a suspendu. On a vu l'ordonnance qui a été prise par le Premier ministre Matata, qui crée autant de communes qui ne sont pas encore installées dans la vallée, dans la plaine de la Ruzizi. Il y a des communes comme Sangué qui sont pas installées. Et d'autres, en territoire de Fizi, il y a des communes qui ne sont pas encore installées. À Mwenga et Chabunda, il y a des communes qui ne sont pas encore installées. Pourquoi avoir seulement choisi Minembwe, sorti du lot, et on assiste à ce show-là? Il y a un problème. Et moi, je suis natif du coin. Tel que nous avons appris, cette commune-là prendrait un espace plus grand que le fait. J'espère que Binoto Bolandi, tout ça, la recherche, il faut comprendre le mouvement, le problème concernant Minembwe. Peuple congolais, tout le monde a mis sur tout le monde passé dans la commune. Nini eza wana oyo batutu baza pour la place wana. Eza juste banalise auto sala concernant mabele ya bakoko na biso, richesse o biso ba Congolais fallait tozo yango to aider bana na biso to bande na biso. Pourquoi toujours est eza combattu? Pourquoi toujours? J'espère bolandi intervention ya ba vidéo natie pour na kolakisa bino que Minembwe objet to kanisa ki lelo e komi Minembwe eza commune. Lokola bandalungwa eza ba commune. Na ndenge moko azaki ministre pe oyo boyebiye même makambo ya 100 jours oyo yanani apasaki pe a Sambaka. Ame kolakisa comment makambo yango ebandaka comment alita pona yango. Peuple congolais, Tomé ya komitala, nini ezo passé dans la mboka biso. Mboka biso ezo kende wapi. Parce que komona makambo oyo eza kobangisa patu mingi. Kokabola ba nani wana parce que bitumba ya este tulobaka ngo na kati ya chaîne na biso ya télévision et bandi le loter. Bitumba ya este banda kala batanga Mobutu babunda. Bali ya kowela ka babenda ba este wana nini eza kuna oyo ba Congolais baza na droit ko bénéficier na moteur.
eloko nini tokosala mpo biso na bango tozala kimia. Toza frontière tolobaki yango awa na Zambie. Bazambi baza na Congo. Bas dérangement ezalaka te na Lubumbashi. Babalanaka dérangement ezalaka te. Toke na Équateur, to na centre africain. Bafandaka na mboka na biso. Mais bitumba ezalaka te. Angola kutu elinga biso parce que Angola ya côté ya Lubumbashi, Angola ya côté ya Congo. Angola, eza côté ya Lubumbashi et ya côté ya Congo. Eza pe côté ya Chikapa. En tout cas, Congolais, to ya kozwa histoire ya mboka na biso. Totala nini oyo eza se passé na est ya Congo. Tokolinga te to na perdre mabele belé pour bato mosusu babénéficier yango. Lelo Rwanda ekomi balati en couleur moko ya mystique. Ba aéroport na bango, banzila ba aérodrome na bango. To Rwanda komi na ba métro. Rwanda komi na mabele on sati na ba téléphone. Rwanda za mabele te oyo ko sala biro sur les toujours na Congo. Mais pourquoi biso mo tozo bénéficier na moté? Même une grande partie dans l'Est, mais eux bénéficient pas pour bénéficier na moté. Mais quand muke oyo ba rwanda so bazui baso ko tonga na bango. Nini tokolo, o nini to sala ki mabe pour na mboka na biso évoluer te. Yo ne koza ko yoka message, yo moto oza na makoki ya ko transmettre message ko le kapi auto pesi biso. Ba analyse to sali awa. Tolekisi analyse à pamba te eza ba analyse oyo to moni que non toza bato trop c'est trop bande ko baza fa ba fa na place wana même basoda ba bunda pona école combien ba kofi place ba général ba colonel combien baso kofi place wana est wana mais si koza eza en façon on va négocier pour makambo passer bien pas mais à commettre quand même faire makambo wana. L'autre là la est, l'autre là qui est, est. Minembwe et communine. Minembwe, toyoki et commune ya Minembwe. Ils a même pas, même pas territoire, ils a commune. Toyoki ba originaire la konde baza koloba, to tirer pino Holanda, boyoka, ce que peuple congolais. Nini oyo Congolais ayo kosala po ba fanda kimia na mabela bango onza ba pesi bango. Tozangi ba historien comme tozangi na bato oya kala. Papa Simon Kimbangu personnel aza moko ya bato oyo ba yebaki Congo makasi. E batu ya kimangiste peut-être ba oyo ba yibi bokoko ba yibi makambo ebele. Toluka révélation oyo pour la terre na biso qu'est-ce que on Zambie a prometaki na mabela biso tokozala la terre promise na mabela biso to ekozala boni parce que tozo komi yeba te wapi tozali. Histoire ya mboka na biso bana ebele ba yiba wote na mikolo be ba travailler biro be histoire ya mboka te. So ici mutuki to frontière ya Angola eza na ba Congo eza na Chikapa eza na Lubumbashi moto comprendre ndeni frontière ya Zambie eza na Lubumbashi eza pe na Kalemi moto comprendre ndeni po boyebi histoire ya mboka te to sala fierté ya mboka na biso ba baza maele ba mekoyedi ba baza maele te ba comprendre parce que na moment oyo toza posa moto oyo ko za souci à manifester bonne volonté. Il y a est wana, il y a commune wana Minembwe, to ba vérité parce que tout le monde ba Rwandais ba kiti kuna mingi bango ba komi bana ya côté kuna parce que tout ça pe na moi eza ko fongola auto fonga parenthèse pour na kolakisa ba congolais nyonso. Lelo na Lubumbashi so ozo kene na Kolwezi. Eza na village moko oyo Mobutu apesa ba Rwandais. Soki bato baza côté ya Kolwezi ba o tneso image wana
base de l'image à place, on a Rwandais il y a longtemps. Et comme ça, 30 ans, et comme ça, 30, 37 ans, combien des années on va faire la place, on a Rwandais. Ou Kima et pas Bango. On va faire la place, on a. Biso ba Congolais, tout dans la Zambie, tout dans la place où on va faire biso. Zambie a fait biso place. Ezali. Tout ça, la place, on va bien 40 maisons. Il y a des Congolais. On va faire la place, on va Zambie, on va faire l'aise. Mais tout ça, pour ça, pour faire la place, moko, et ça, pour causer problème, tu sais, ceux qui bino moko se considèrent comme des Congolais et qu'on a mal en casse. Mais ceux qui bino moko pour revendiquer par droit oyo, il y a peuple congolais, il faut bénéficier, mais il faut bénéficier. Le cas de parlement à biso, tout ça, Rwandais, basé bien le cas de parlement à biso, Rwandais, ou Balobaki Rwanda, et basé député à biso. Tout ça, généraux, tout ça, lieutenant, tout ça, soda, tout ça, ministre rwandais, travaillera toujours dans le biso. Mais ce qui est Rwanda, pour moi, les Congolais, à travers l'année, on a passé. Peuple congolais. Tout ça, pour ça, tout ça s'appelle Bino, Nini Oyo, tout est capé mboka na biso. Na Rwanda, on a ministre congolais, na Rwanda, na Ndimite. Parce que na Rwanda, tout ça, va Hutu na Tutsi. Na Rwanda, tout ça, va Hutu na Batutsi. Et ça fait histoire, mon sous Oyo, Oyo, Baebi, koleka biso, Baebi, korelater, pour balakisa. Hutu, baza na zolo lokola biso, Batutsi, baza na zolo milai. Hutu, baza congolais. Batutsi, baza au bama côté de Somalie. Parce que sur l'année histoire ya Rwandais, les amoko bato bakima Somalie, de bakoma place sur la salle basabe mboka bango. On est ça ba longue histoire. Bato baebi, ça malam bo ba IPT, bo isape biso eza mulai poto bana ko betlango. Mais awa juste to ko lobela. Oyo ma belé oyo ya Minembwe oyo bato bi akufi place wana. Na tina makambo ezo qui de continuer eza parfaitement bien. Le gouvernement na biso bame ya kotala bata kamela le père batobi que l'on kamela le père na ba Rwandais les azongisa bango presque bango tout bazongaka presque bango tout bazonga na ba ministre tous en image il y a kamela le père avec que non tous les Rwandais bazongaka soki ka Joseph ayambaki sou bango to éviter soki ayambaki bango l'air président actuel a commis avec kozonga ça fait bango ça m'a l'embourg kozonga ça fait bango azongi Congo est ba général la biso Congo congolais je m'excuse ba congolais ba soda biso congolais bango moko ba bunda parce que biso ba congolais tout ça makasi tout ça soda makasi o Mobutu on utilisé to ba me ko organiser armée la biso na ba poste mosusu o eza ba poste clé ya gouvernement il faut tout tia ba na mboka et que tout tia ba paya comment na ba to na ba travailler wana batongani na mboka bango bambongo na bango kita babanki na bango donc juste na message oyo ya Minembwe tomoni que non soki toza kolobela ngo te tokanisa ki eza territoire to province ya Minembwe mais eza nde commune ya Minembwe et commune oyo kongo tia makelele oyo esali ba to éviter ba impact moins impossible donc MONUSCO baza derrière wana ya ba tu vois les États-Unis baza derrière makambo wana et là que nous s'est passé na commune wana ya Minembwe. J'espère la ma vidéo peuple congolais tant ya koloba belé ezate mais tant ya ko réfléchir ko kanisa mingi nde tozala ngo congolais kinois lochois wapi mutu nyonso asangisa mayele ya kotala elo nezo passer pour mboka na biso oyo eza koyela biso boye koza difficile pour mboka na biso évoluer soki to se donner te biso mo ba congolais biso a kati ya télévision tozala juste na koloba ba information bato bakosi baoloba nyonso mais biso tozala to suka otomia ko raisonner kopesa bato mayele ya molai au place biso tomoni ke non esika oyo congolais akosala boye yo komarcher tomia kotala commune wana
ekende te na maboko ya barwandais eza mabele na biso quel que soit Congo eza monene mais eza mabele bakoko na biso bandeko mingi bakufi na mabele wana makila bandeko wana eza koloba soki eza mabele ya Congo moto akozwa yango te babi tokufa mpona ekolo Congo des fois kufa mpona ekolo na ye topesaka meme oyo histoire ya mboka na biso bato bacomprendre qui est congolais na kati ya Congo toza bato oyo baza baguerrier ozambe asala bato na bato na marque na bango eza baguerrier oyo bandima deja kokufa mpona ekolo bazali o batia vi na bango danger bazali oke so adeside badesidaka mais comme bato balali ntango bakolamuka bakombi kozala bien kozala bien te tobe ya koraisonne na molai totala koma mboka na biso koévolue bana na biso bakende koévolue na sagesse moins possible ya kotala keno toza na mboka monene tozobénéficie na nyonso ya mboka na biso ekozala malamu merci na bacongolais congolais esika tozali na ntina ya émission tosali lelo eza juste ya kolakisa bino makambo oyo eza malamu te concernant mboka na biso na ndenge oyo commune wana to territoire wana bomoni ndenge bato babimi kuna ebele balakisi baprésente to biso tozwi yango patema na sentiment ya komona bolamu kombe bandeko na biso ya barwandais balingaka kozwa mabele na biso ya este eza bapréparation oyo balingi basala todénonce te me tolobeli yango moto oyo akozwa message eza kotala ndenge nini makambo ezopase nini tokosala mpo Congo ezala ini nzambe asunga biso bolingo eumela mpo tomona liboso merci beaucoup na baautorité merci beaucoup na bakonzi oyo même bachef coutumier boza impliqué na makambo oyo ya kotala mabele wana ekende te chaque chef de coutumier ya baterritoire to baprovince nyonso charge na bino ya wana boza baoyo bapona mpona mabele na bino soki botiki mabele na bino eke bato mosusu bazwa yango boperdre pouvoir na bino toyebi bokoko esalaka soki mabele elobaka te tobele fe loba barègle baza na kimbiliki te aza oyo akangaka mboka na ye j'espère na este boza mpe na oyo ya bino ekangaka mboka na bino bomeya kosola bakoko na bino mpo mabele wana bato basala nango te toza bacongolais tokotika bacongolais tofa bacongolais ata oza wapi oza congolais mpona mboka na yo ndima nyonso esalama me yo otikala ata héros national un jour merci esika nyonso bokozwa message to video na biso eza kopesa basoda oyo baza konyokoma motu mpe moi baolala bacondition mabe mpona mboka na biso baoyo baza kokufa mpona ekolo merci boza bamartir ya solo me lifuti eza epa nzambe biso to bato ya mokili tozomona te oyo bino boza komona biso toza kolobela mpona oyo todénonce makambo oyo eza ya malamu te merci na peuple congolais esika nyonso ozali bandeko na biso boya bosabone massivement na kati na biso bopartage ya message na biso na ntina ya kopesa courage mpona tokuwa mpona ekolo tofingi te tolobi oyo ya mabe mpona ntina kongo na biso parce que yo congolais oza oyo obotami mobali otikala mpe okufa mobali mpona ekolo na yo bakoma héros national mpona ntina mboka na yo drapeau etelema mpona kolakisa grandeur mpe kapasité na yo toza mibali toza basi te RDC mboka na biso tolakisa quand même toza bato pour une seule fois honneur à Congolais matin merci na bandeko nyonso esika bozwami tope sino merci nzambe abatela moko na moko eza makambo oyo eza koya me na ntina nzambe ayebi ndenge ya kosala nyonso na ntina tozala kimia
biso awa tolobi avec Nzambe nous sommes les camarades. Merci. Koubou Kanate, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amoza, c'est Manuel Janga.